dada. Hop. Ya dada. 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 Dada, babito on est kotanzube, et kotanzube, ya dada yo ko ya makambo yo melelo iye, ya dada, wapio. Fils Inquelet, le général Léonce, on est ensemble. Béran, le prince des amours, le colobi lèle, au lèk la rapi. Si pas katagé bino kouna, vous êtes là, on te zéro, tchintoum. Bon, la tout seul, nous, papa Hervé, ça va nous manier, qu'est-ce que c'est? Ming, ming de papa Hervé, j'ai dit les têtes. Bon, la tout seul, nous, j'ai dit les têtes, ça va nous manier bien. Ça va nous manier tocos. Comprends? Ça vient nous mal leke leke. Et ça vient nous mal lingi lingi. Mimi l'a déjà dit les têtes. Comprends, hein? Donc. Dada, ya dada, hey, ya dada, ya dada, ya dada, tengo abana, ni patrias, ya dada.
Chantal Bola Bilé, le autre m'a dit et que quoi Congo fleuve dit Congo kuno kebi kebi te ozindi ozindi hein bino yo mais mille respect hein na fuka mina non hein ba mille respect na petit frère na ka moko mère na la beauté ka moko yeka moko na libu mwa papa na nga abicho le gang Chantal Ibola nge so mama paradis na libu mwa mère na nga abota makaka yemoko yemei yemoko Trévis le prince paradiso garçon oyana aja mukie mais avant na kitsa bokonzi les princes bando ki bakamu chuchu ba songo diongo baladonia
Ozoaete po vanne na kita yeme ya kibokonzi. Mille respect. Mon petit frère d'amour, des joyeux anniversaires. Je t'aime beaucoup. Trévis habite les gangs bola. Bon, quand on combat famille. Trévis habite gang bola. Paradis. Na souka paradis. Et souki na paradis. Bon, bandi. Donc, et bandi na gang. Et souki si na paradis. Na katikati na weza. Abicho. Yo. Mon petit frère, je t'aime beaucoup. Oza nyon sopo na nga. Na kiti si ma wende po na yo. Tu es le. Oza tout po na nga. Nyon sopo na nga. Motema na nga. Petit frère na nga. Confident na nga. Ami na nga. Meilleur ami nanga, grand frère nanga, parce que yaya mobali a koma kaka, yaya ya mwasi. Même si na botami li boso na ye na libuma bola. Tellement zaka ka grand frère, aza mobali, sora koli, a koma mkolo nanga. A koma mkolo ya Angelos, Trévis habite les gangs. Des gros bisous mon frère, je t'aime beaucoup. Tu sais comment on aime nos parents. On est fiers de nos parents. On est fiers de ce qu'ils sont. Hein? Ba parents, ils sont ba batou. Ils sont batou minene na kata France oyo. Ba mindele ba ebi bango. Tu sais Trévis. Oyebi le kinanga motema. Motema nanga. Makila nanga. Nyoso oyanga. Trévis à beach. Nasuka gang et paradis. Ah, t'es tellement beau mon petit frère. Non, Lukelo, moi si t'es popo yo morosa déjà. Oh, tellement beau gars. Oza tellement beau. Je serai jalouse de tes fans. Je serai jalouse de tes copines. Parce que je t'aime, t'es mon petit frère. Ozanyo sopo nanga. Trévis à beach. Les gangs paradis. Je t'aime trop. Mon petit frère d'amour. Des gros bisous de la part de ta grande sœur. Angelos Bola Big. Des gros bisous. Moi Simbunga. Bami Mumba, non, on l'a boro. Moi Simbunga, Bami Mumba, moi Simbunga. Angelo s'appelle ça comme moi Simbunga, non, on l'a boro, azate. Ah, yaya kola ko, kola li susu. Ah, yaya kola le ka tuzu tura se na mulai, po betangeni. Ah, yaya kola ko le ka li susu. Les gars vont sous Nambongo. Ah, Mumba. Ah, maman Mumba. L'amour casse quoi quoi. Quand ils sont sous moi, na. Ah, les gars vont sous ma casse, na force, na ma coffee. Babi, bah bonsoir, na bino, bah oyanga. Chantal, les beaux langues. So, maman paradis, c'est ma mère. Viens, alors on l'a écouté parce que c'est ma mère. Babi, toi, bah bantou, l'air au. Poussani bosso mère na yo fomi kitisa. Poussani bosso mère na nga habitue les gangs. Ça c'est mon père. Oya botanga. Babi wana papa na nga. Tai na mannequin. Bozongo ak. Si bo polaki. Hein? Na bibel na bino bolinga ma tama wana. Okaba rochero. Hein? Mi ben na no wana
tant mal au quoi boulevard à les 30 les kin les 30 juin y a ni non eh père nanga habite les gangs c'est quoi botinani tara moi liboso moi liboso Esther Angelos y a mi balé Britney bon ça va combo Esther est en français Britney est en anglais bon ça va combo Britney en anglais s'il vous plaît prêtez attention taba combo na pesa bino Angelos Britney deuxième en anglais Ornella en français veut dire troisième mbinga pe les sous oh beta ba mino nyo so la c'est bon ao comprends Disney bon raba combo Disney Webby Disney. Webby Disney. Disney de Paris. Voilà. Bokomi. La linga bino po public nan e komaka. La linga bino paske ba mi nan a ba komaka. Ba mi a Chantal Bolange so ba komaka. Disney. Bokomi ten. Catherine Bobby Sergine. Photocopie à maman. Photocopie de sa mère, Bola, Sergine, Bozusko mon en tout cas. Auto bota malelo. Babi o a bota mi lelo. O moi biso, to bota ma biso ba basi, biso nyonso. Nalibou moi mère na ngai, Chantal Bola ngeso. Hein? Ndenge père na ngai bicho genga, sala biso nalibou ma mère. Tu bota mama abasi. Ya mobala bimi ka moko. Babimi baleti. Babimi satute. Ka moko. Fils unique. Nali bouma mère nae. Nali bouma ba fille. Eh! Vous savez qu'est-ce que ça représente? Bobi, qu'est-ce que ça représente? Bobi, prince ni naza. Bobi Valère ni naza na famille ya Bola. Bobi Valère ni naza na famille ya Bicho les gangs. Ya maître. Ouais, c'est respectable. Parmi tous les maîtres à Paris. Bobi. Hein? Trévis, mon petit frère. Je t'aime. I love you forever. I love you so much. I love you very, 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 very much. La lingo trop petit frananga nzamba bate lao nzamba bomba yo nzamba pesa encore mayele siko elona linga ya sukande nzamba pesa ka kovo ya père na biso omweso nzamba pesa libanja père na biso ah batu nyonso ba ya nyonso na Paris ba respecte yo nde ba respecte a père nanga trésor a beach les gang Nalika nzambe na paradis. Taka biso tofana na paradis. Taka yo botama na paradis. Elo no senga na nzambe. Po mère nanga sa senga ki. Mwa la liboso pe a sengi. Nzamba pe soka libanja père na biso. Ya mayele. Ya intelligence. Libanja ba maître o ba telema ya ba pakete. Me ya kati. Vous comprendre. Oumela, mon petit frère d'amour, je t'aime. Longévité, nous avons appelé son sagesse, nous avons appelé son maïele, nous avons appelé son nyonso. Parce que nous avons déjà un paradis. Nous avons déjà un paradis, nous avons nyonso déjà un kati, nous avons un bon maman na ma papou. Bon maman ma papou en Zambé. Ou nyonso boya gauche, droite, est, l'ouest, nord, sud, bozo, bisote l'autre, djero. Comprendre. Ma soeur, c'est que banzi. Angelo Sayete. Bino bolinga boete. Lelo bolinga. Bolinga lelo. Angelo Sayete. Angelo Sayete no ma sola kitoko. Zana tante mon abina pa. Nabina pa na petit frère nanga.
Babina a caca. Babina a caca, papa Hervé. Babina a caca, papa Hervé. Babina a caca, papa Hervé. Babina tendeni. Babi, le 11 mai, tous en a kata Switzerland. Na papa Hervé, faire rigola. Na kata Suisse. Tous en a kuna. Nia tama belé. Hein? Bah, on va me dire que c'est bien. Tous en a fait rigola. Tous en a kuna na iya dada mwabana. Les patriarches. Ya dada. Ya dada. Et n'a rien à le lobe, pardon. Et dada. Et dada. Et dada. Et dada. Tous en a fait rigola, papa Hervé. Les patriarches, pas Zuria. Hein? Plus rien à n'a mouquette n'a qu'à Luanda, quand ça merci, mais merci. Luanda. Ha ha ha. Dino kuna si bo kweyaki. Boel lorote djero tintunga. Vous comprenez? Vous avez un fils qui est là, vous avez un bureau de presse des amours, des gros bisous à toi, mon grand frère d'amour. Hein? Babi, mon tonton d'amour, na bonne sanité. Didier Nzongo, mon konzangaba, tonton nanga, ya kati, famille nanga, bobo ya te, se bobo yi, bo zongi yi, sa sa bo fouti ba tike. Toto fouti yi ba tike, bo zongi Afrique. Vous comprendre? Bébé Senzongo, famille Nanga. Hein? Eh, voilà. Hommage à ma grand-mère, ma Pauline Nzongo. La chose que ton homme se repose en paix. Donc voilà. Voilà, famille Nanga. Famille Nzongo. Bon, kende wat, bon, kende wat, bon, koma wat. Bon, tiens, point wat. Virgile, bon, tiens, wat. Continue en musique, y'a dedans Wabane les patriarches. Babi samedi, y'a dedans Wabane, on est ensemble. Nzela, Nzela, Orara, Ouele, Ouele. Bisonne ming, ming, tolinga ba invitation. Bisonne ming, ming, tolinga ba tombo le biso. Bisonne ming, ming, na pas oreille. Fait rigola. Hein? La rumba congolaise. Tikara, m'encore. Hein? Bami Mumba, moi Simbinga. Des joyeux anniversaires encore, ma grande soeur d'amour. Mouah! Gros bisous. Zambé, ça fait soi et belé. Abba qui s'encore. Babi, baba qui s'encore. Et ça l'a bien. Yo, sur la Siko. Émission Oya Lelo. Moi, une émission à Lelo. Et nous sommes jaloux si elle est là, comme on a un mot, Bolimbis. Au moins, nous sommes jaloux. Comme on a un mot, Bolimbis. Bolimbis, c'est pas un nid. Bolimbis, c'est la famille. Bolimbis, c'est la famille. Bolimbis, c'est la famille. Bolimbis. Na bakati na ngaba onu swa beta na ngakati bo comprendre bolimbis na bino nyos bolimbis nga Chantal Bolangesto mamuke luzolo motema hein Mireille luzolo bino nyos bolimbis nga Fatou Moulela bolimbis nga Chimene Kela bakialos balobi kuna 1000 fois star si bozinda ki bolimbis nga La Magali Loma, la grande combattante, dans la Bruxelles.
limbi sanga mama kulutu na ngala yuka kawo tromele ono yuka mtute. Ma copine d'amour, mi José la reine de France, limbi sanga le ono yuka mtute. Miriam la tour Eiffel, limbi sanga le ono yuka mtute. Manela Kitoko, motema ya papa na biso John le Léopard, babi yomo opona. Soit au linga bomon ba veste, soit au linga bomon ba croco, soit au linga bomon ba blouson. Yomo opona. O limbi sanga. Clarisse Bambi, moi simbunya. Limbi sanga, pardon maman. O limbi sa famille nanga. Famille Angelos, bolimbi se bele, bolimbi sangaba, oyanga nyonso ya kati. Orgasme Manhattan. Patti Bofondo. Jessica la femme à la Porsche, bolimbi sanga. El Kamima, bolimbi sanga. Nabil Lelo, eza Lelo na yo kamutote. Lelo est la clôture. Ma sola souka est un lelo. Pardon, fama na bino nyoso. Na oke bino nyoso. Bon mon Angelos, sa sala ba vidéo pa pa mbate. Bon mon Angelos, a finga ba tu ba bétiste. Mais niveau Angelos, a eli lelo. Héritier le sanga. Limbi sanga, katinanga. Nimbisa. Angelos ni voye ni lelo. Na ya bomote. Na yo kamotute. Na yo kamotute. Oni me mer nanga. Soa bimi na sama bena na nivo o ya temi boso nanga. Na yo senge bo limbis po na yo kate. Na yo kate. Mon tonton d'amour. Dide nzongo mokonza ngaba, limbi sanga. Tantine nanga bebe se nzongo, limbi sanga. Elize nzongo, nalikolo pa ba wei pesoza, limbi sanga. Mapolina nzongo, mami, limbi sanga e pesoza, ba wei. Na yoka mtute lelo. Na ko yoka mtute. Na yoka mtute. Nana kandate, mana esko ko explique. Bavia ba yongololo. Bavia ba mbendre. Na yo kam touté. Bol mani video, live o. Titre nango za bolimbi sanga. Live oyo, titre za bolimbi sanga. Se bolimbi sanga te bino boyeba. Ponzamba e limbi sa bi somba le bele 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 tuku na sambo mbala sambo mbala sambo. To sa ma be bele na mokilo na ba Kisasa, na ba Luanda, na ba Angol. Bambo ke bele, na ba Turki to sa ma mbe bele. Me, tan zamba limbi sa biso. A kombye plus fort ke biso, batu oye ba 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 za pamba li boso an zambe to limbi sa batu ba o se fer pardonne te li boso na biso. Jus d'orange, limbi sanga. Chimeni kiaya ba kialos mafuta koko na nga d'amour. Limbi sanga. Na makambo na oloba. Po na yoka mtute. Na yoka famite. Na yoka bandekote. Na yoka bolingote. Na yoka mtute. Bo limbi sanga. To bandi ma solo. Yo. Tobani na bandoki. Na. Yo, mamingeni. Na kare na ya bandoki. Na kare na yo. Ya ba kisi. Na kare na yo na banganga. Oyo mona nga deja jealous. To mona mutu mo ya ekiri na biso. To mona mutu moko. Abeta na nzango, tomona mutu mo abeta na okede, tomona mutu mo kapumbwa le kwa mwana na okayani. Onde mutu oke swa avion aeroport anjili. Mamingeni,
Keba nanga. Fais gaffe nanga mamingeni. Vous comprenez? Mamingeni, fais gaffe nanga. Keba. Mamingeni, yo ko ta mando to nanga te. Nandeni. Zera. Maria. Angelos Naya na bandoto nao Mamingi yo ya na bandoto na nga nandeni oyo lokanga Mamingi yo ko lokanga te okolunga kanga te olukanga nandeni Mamingi ngano to lesa ni moko sani moko te Mamingi ni ngano to beta kedete Mamingi ni ngano to beta nzango te Mamingeni de royaume. Oh, tale le ka oyo Apollo Santa. Fini ka quartier oyo. Imbécile. Yo, mamingeni. Mamingeni de royaume soi-disant. Eh, Apollo Santa bi longola de royaume wana soit boya yo. Pon kombo wana eza ya de royaume wana. Eza ya Apollo Santa. Apollo Santa soit boya yo. Akoma na grand prêtre mère. Mama Ouivine. De royaume within the royaume hein c'est dire que yo longola comme on a il y a des royaumes wana maminge ni des royaumes bono kanga momo bali na comment mo bali a boya yo ça sundola na bana pension alimentaire pension alimentaire té a futa ka pension alimentaire té ya bana yo so kanga na comment mo bali a futa pension alimentaire té veut dire ka boa ki sa yo. Hein? Numéro 0 koutoute, mais oye bandi na sa 0. Boni boye, koma mingi niko tout la toni. Yo kota na bandoto na ha? Nande ni? Bo benga nga koutoute. Babile ono yo kamoutoute. Omoni live oyo. Omoni live oyo. Omoni live oyo. Emission ya live oyo. Citra live oyo. Eza bo limbi sanga. Anjos na ya bo ete. E bo limbi sanga pardon. Babanda akaka. Bakoma akaka. Ezala akaka bongo. Bo limbi sanga penza. Na maka mnyoso na loba na pokwa lelo bo limbi sanga. Mamingeni. Yo. Eloko asalite. Masoko ekweya. Eh? Ikia. Fi nikia Cartier. Fi nikia Hollande. Baninga naso si ba bala. Ba mamo deti mbongo si ba evoluwa. Ba binisa ba entreprise, ba salon de coiffure. Yo le ono osa nango. Mamingeni, osa le loni. Sa non na fuka man, na vande la. Onan, eh, mamingeni, pour la spike vina, on de onza. Mamingeni, osa le loni. Ngeni, osa le loko nini. Osa le loni yo spike nga. Ngeni, eloni yo za nango spike nga Angelos. Eloni yo za nango. O boni boye kongeni. On m'a expliqué ngani. Kindoki toki nganga. Hein? So lali na butu na nganga, ogan sa ko lali na Apollo Santa libumwe vimbi, c'est-à-dire que libumwe vimbi Apollo Santa, Apollo Santa vient na limbi sanga pardon. O kota na carré a mamingeni, c'est-à-dire to finga mamingeni fo to finga opo bota na ebana. O ebi place obedi. On a des places obèdes qui aveugle obèdes de Outa. Polo Santa. Vé dans la. Ba mille respects. Na l'ongoli capiche. Pona yo. Vé dans la Polo Santa. On a des places qui aveuglage obèdes de Outa. On a des en route. On a des. Ko sa la semblate. On a été pona bon malibala na ona ma nana mère nana Wivin. Na respecta ko ya mingi. Na respecta ko ya trop. Ne mère n'a Wivin. Parce que Wivin a mère à kilo. Mère à palin. A bota ban la lobby ba opé se ba koko. Mamingeni. Ke ban na bandoto n'a korota na bandoto n'a te. E a ma souka. Nandeni n'amu. Nga ke lota o mamingeni. Nga ina ke lota o. Oh. Nga angelos ta ke lota o mamingeni.
na deni hein ebi comment jealous et où t'as wapi tu na bola tu na chimen kiala tu mama magalilo mama tu la mami ma, bambi mumba moi simbinga oh ebi sayo signification y angelos signification angelos c'est outab solo ngoli l o s et ça li los donc et sikali ange ebi ange outawa out ange outa pan sambit ba ange santa baza mais ngana za ya nzambe yo mamingeni eh ola sangani mamingeni ngana tinda yo beri sabana na yo ngamu tunatinda beri sabana no Mamna tinda ou loué nganga outa Congo Brazza ayana poto o baby o futene no ticket o futene ni susu nini frère ki nganga na kuna na Congo Brazza po ya baby sabana no baby se libumu na yo wana banduta wana la sabatu ke libumu pla la ki sa biso libumu no la ta senga pembe bwaka mai total se libumu za pla se libumu za sanduta boni boy ko amingeni Yo la kota abandoto nanga na ndeni na sans ni na bulli ma mingeni o boni boy koma mingeni eh ngana koza mwana yote ngeni de royaume ngana koza mwana yo ngaya njelos na koza mwana yo de royaume ngeni ngana koza mwana yo na bulli na kota abandoto nanga kindo kyo sangisa na mer na yo akufa na sida ngana salaka Kindoto sangisa na ba famille na wana subaka na mbetu maamu kolo eh muluba maobo ya subaka na mbetu maamu kolo ngana zala kawana to suba na mbetu ngana lata ka okush ngana lata ka pampers bonyo lingo lata ngana butu boy na koma olota kayo na deni mami ngene zamba suka na ba ndoto na ngako yaka ate na ba ndoto na ngako yaka ate mami ngene ngana ebiki nganga te Nebe kindo kite maminge ni. Na kola a na poto. Oso kompran. Batu oyo ba yezana yo wana ba yebi. Ba sewa ni kolo wana. Ba pupe barbi wana ni kola. Eh? Ba bana biteni no wana ba pupe barbi wana bazilipo. Ba yebi kanjelos. A yebi kindo kite. A yebi kingangate. A yebi kakibo mzambe. Na kimote ya malamu. Maminge ni. Boni boeko. Oya kutamba ntoto na nga. On lo kanga nandeni na bulni na spinni ngana to lia sani moko mamingeni ngana sala kamagadi no ngana to beta kede ngana to beta nzango oboni boy ko mamingeni to ngana to linga polo santa mobali moko na libumu wana na kene wapi eh omani ngana bakaka batata ni bimba ba polo santa na zala kaona boni boy ko polo santa limbi sanga pe père nanga Limbisa po omoni video oyo komba na ngobo limbisi omoni live oyo tito na ngweza bo limbisi na fami na ngana ba nyinga na ngana ba ono suba linga angelos ba linga mama paradis ba ono suba linga rachimeni kele ba kialos ba ono suba linga magalilo mama la grande combattante ba ono suba linga ka manuela kitoko ba ono suba linga rachantali bo la mote ma per na nga bicho le geng ba bi petit frère na nga krevis abota minde lelote bo koka Babi oyo nyoso alinga ka bami mumba mwa simbinga. Titre video ale le sa bolimbisi. Mamingen eza mba suka. Yo kutamba video nanga. Oyo kutamba ndoto nana neni mamingen. Eh. Plasi yo kenda kukuta nanganga. Na dani tsunami. Ngala zalaka. Mamingen. Na yebi makamba banganga te. Nganjelos na yebi makamba banganga te. Bokoti sanga na mamba banganga te. Ozo kompren ma mingeni. Bokoti sanga na mamba banganga te. Otana na tsa video bien. Ma mingeni, kokota mamba banganga te. Nga jo sen mamba banganga te. Neni mamba banganga te. Neni mamba indo kite. Ne ebe lo kote. Ne na bwena ino samo wei. Ne ebe lo te. Yo kote sanga na karena yo na koma oloto. Nandeni. E ma mingeni. Là c'est Jordi à Pumbwaka. Là la gang aura wouh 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 Jordi. Là c'est Ryan. Là son katara est Kovo. Là son katara Ryan est Kovo. On se casse une attendeuse. Mamie, n'y a rien à faire là-haut, non?
Sophia, lesbienne, mon néné, n'a qu'à l'école primaire, y'a Hollande. A Tarabana, ba Hollande, ba Misapi. N'a pas la wana, ma mingen, en bas souk, en combo, n'a pas peine à bandoto, n'a pas. N'a pas n'a pas solo, n'a pas. N'a pas yoté, ma mingeni. N'a pas yoté, aya. Kokota n'a bandoto, n'a pas. Kokota n'a pas solo, n'a pas. Kokota na histoire nanga te bi toi c'est utate. Tuna famille nzongo Orléans mobimba ba ebi bango. Tuna famille nzongo Paris mobimba ba ebi bango. Zo comprendre. Ba ebi sa yo. Oh, mami ngeni. Yondo ti pa pamba obi suba baluba. O suba na butu. Ta ya yamo ba suba kana butu. Soka lali ba kanga eda ndo ki balese ki ndo ki ya mo amukie. Maminge ni baleso ki ndo kia mwana mukie. Nga na ebi te. Na ebi ka babete na aliso ke bandoki bapumbwa na butu. Me na ebi te bapumbwa ande nini. Me maminge ni yon to pumbu sa bandoki. Yon na pati bazilipo. Bo pumbu sa bandoki na butu. Nga na ebi sto bandoki te. Maminge ni. Bo kokota nga ba isto na bino bandoki te. Ba rando lukuta. Na ba ando ki ndoki. Bo kokota nga te. Pourquoi ta famille n'a pas na neni. Ma mingeni. Yo. Soi-disant des royaumes. Soi-disant des royaumes. Soi-disant des royaumes. Pour le Saint Alobi, eh. L'homme la combat des royaumes na yo wana. Comment il combat des royaumes? Et ça y a Paul au Saint. L'homme la combat des royaumes. Na beaucoup na yo. Y a bandoki. L'homme la combat des royaumes. Nabuko Obed, ya kombo Obed ya ba Hollande. L'homme la combat de royaume, nabuko nyoso. Babuko nyoso, c'est veut dire nabuko nyoso. L'homme la combat de royaume. Pour le santa linga rosoute. Pour le santa sa pona grand prêtre mère. Oui, vin. Taka ma oui, vin. Botika ou kata nga vidéo. Botika ou kata. Nako. N'a pas bloqué votre cocotte en vidéo. Bloqué aussi. Bon, comment benga? Mamingeni? Non, bengite. Oko benga, oko benga, kape, oko benga ka. Vous comprenez? Oko benga, kape, oko benga ka. Mamingeni? Parce que nous avons bengi sanganga na yo wana na Congo Brazza. Hein? Yona manu. O monanga? Na kare na yo? Na signa contrat? Kenga jealous. Na tedi nzaka na bana na opuba beba ba lobate. Baza ba bising ba tanga ba soyi. Mamingeni. Omona nga na kare. Omona nga. Tomona mokwa group na biso shimeni kele ba kele. Si tomona Chantal Bola. Tomona ya Magalilo mama. Tomona Bami Mumba mwa Simbinga. Tomona nani Manuela Kitoko. Tomona nani Mi José la Reine de Paris. La Reine de France. Omona. O boni boyko mamingeni. Boni boeko, yaya, tozo ki nganga na yo, tozo ki kisi na yo. Wabita reisita nganga, ezarege lengi, men suka suka nga osengo mwana, osengo fami, osengo mama, osengo papa. Oeba ki angote? Oeba ki te? Oeba ki te mamingeni? Oeba te ki gibongange tambo la bongo? Oeba ki te? Ke kibonganga, ezala bongo? Kibonga ngezande sukali na ebandeli. Yo yebagi te. Awete ki kibonga nga. Ezande leke leke na su na ebandeli. Na katikati na ngoye komara mungwa. Na suka na ngoye komara ngayi. Mamingeni yo yebagi te. Keba anoba okoma bizengi. Eh mamingeni. O yebagi te. Keba na yo wana ola na nganga na benwa. Makida nganga wana o lana banu na benoa. Makida banu etika na benoa. Tipo banu bako obo tate. Vina bako mo bimba. Oyeba kite ema mingeni. Eh? Oyeba kite kendengo zawana. Famina oye etika na benoa o lana nganga. No baby obengi sana Congo Brazza. Nana fute la ko tike. To nana zula ko visa. Na kombo na yomo ko mamingeni. Nana zula ko visa. Yomo mamingeni mtozoa visa. Eh? Nana edaka yo. Tona na tindaka yo na nini na
na passeport ya erola nto na tinda kayo accompagner kayo muta tinda kwaza to muta accompagner kwaza boni boy koma mingeni yo kindo kino koma koma tina moi na bible koma e koma mae so moni mto ki fo belela ma mingeni yo belelo lelo nganjo so yo belela anjelo sa yo belelo lelo ma mingeni. Mamingeni, ngate, fami na ngo kokate, fami bolo kokate, fami mafuta kialo so kokate. O kompran, manola po kokate, o kokamutute. Nabi son nyo son dit o sangani wana magali lo mama lagan komat o kokate. O kompran, aéroport na yo ezelaka yo wana na paso zalaka na Hollande wana. Solo bana yo beta bino. Na beta bino na Paris. Oh mamingeni. Avoko ma Paris. Soukana nou na 15 km za pembe na wana. Kombo na Emmanuela kitoko. Banana na ye. Beta enanu. Tike mutakala. Ta video. Elle est capable les news des stars. On comprend? Elle est capable pas zoro mabiala. Comment on a que mamingé n'a gagné bitumba soi disant et l'autre ma kasi si ba quoi ça yo tant de temps bila au bazo kata ba kata ba kata ba kata ba nyos ba ya ba kata yo tika le lote musi se za yo te hein et l'autre pam pam ba yo ba sale la nyama Richard la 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 on a kati Hollande wana bibi chifon la misu mobile no tia kenda otika mamingé na sa ba kousa la la kae. Boni boy ko bibish. Oza congolaise boko angako. Boni o fon la mi souté. Boni ni ko fon la mi souté. Banda to banda ko ye bisayo. Hein? Bibish eza ni nyango. Mami nga na vega yo. To en vouta yo. To a boke lo ba sor. Boni boy ko bibish. Fon la mi souko. Na mobali na yo. Richard. Obite ke mami nga ni danda na tili zakae. Yo ye bit bibish. Oye bit. Po ma mama olandi nyo so si ba fongola misu li kola mamingeni. Ndo ki munene. De royaume. De royaume a boutou. Ya ki ndoki. Ya ki nganga. De royaume man zanza. De royaume ba chasse. Nyama. Oye sa nanganin. Yo ka iso oye na group na biso leng sa biso. Okuta na moutoute. Okuta na be toile. Okuta na ba minde toile. Okuta na ba moto ndeko ziki so eleng ko longolo nde ba ba tache wana pakola ka Carola et wana hein te loko ba sale la ona bana ba na bana nani ya ba na bana Hollande moi sa salité moi sa solo mama mo ba salité na keno wapi yo ma mingeni yamba sukai na bandoto na okota te kokota ka kututi na karena okota te kokota na kare na ngate ta fami mo baza ndoki makasi ta mo si mo baza masoko e kweya e pedi masoko e kweya le kwa pamper se e tondi si kwa masuba mwana hein o rêve si kwa ke mwana subi me o rêve en retard ne masoko ma minge ne kweya pampers nyama ki zengi yo yo mani na ash na nga kwa bota ba nukwa ya yo. Na ash na nga Angelos. Ya yo. Jamais. Impossible. Po wa sokola nga kitoko. Ba sokola nga malamu. Mani mingeni. Boni boye ko ya ya. Boni boye ko mama. Kindo kino memanti na ana France. Kindo kino memanti na Hollande. O boni boye ko. Ba o ba o van nan ba o van nan na soni. Bah on va pour végler bah on déjà donc on s'en allait si bon bah derrière qui nous donc t'as qu'à rouler là en aujourd'hui moi na yo moko bota moi na yo moko bota au quatrième sopo aucune qualité au confond des tirettes au lalinaie. Mamingeni, quel degré est Kindoki? Quel degré est qui diablesse? Quel degré est qui démoniasse?
quel degré qui démona yo nanga tekeba na famille nanga tekeba chef de mandoki mamingen de royaume okokangate okokaso okokamona bison de tosana okokate nandeni ce qui te lie qui nous ensemble okokabiso ce qui là au moins là okende na manu pour mon bali non manu wana okoma ki zengi na na kata Bruxelles akoma ka manu koma ka attends yebiete obese ka bonjour a yi habita mo bonjour te fait laxini ye se ko lo bi na ah ala ni ala manu e manu zagabwe imbécile nia ma ki zeng au rata polo santa pour maman ou vina zakina ba prière ma casse bendela ma casse o kasa o koka polo santa o le ki sendo o le ki sa manu hein ndengo comme ça tout bilan de temps bonjour moi na yo mo roboti ok na boutou bana ba bana ba français a na France ba kena na ba chambre bana ba pesi bon bonne nuit ba tangele livre lali yo mamingé no kena na chambre mwana ok yo koti ozata na livre te pro tanga kuto yebite o koti mamo banjo aveugle mwana o laisse ki ndoki na wana ozana ngoya bisuba na wana Esther abeta biso histoire no nyoso ba ndoki nyama bisuba mamo bimba mamingeni sia yo tala ka mama na kufana sida maladi ya pasi hein histoire ni ngoyo bete bat na na an internet so bete histoire ni obete bat histoire ni yo bete la batuke mamingeni yo zana histoire oza histoire ni yo mamingeni ovanda wapi na ngaye bio batu bayebo bayebi ke famine za ki ndoke makasi nyama mamingeni na suba kana butu ta se mo ba polisa mbetu nyama mbesi na butu asuba kama suba jaune masuba vedi masuba maminge ni jaune lokola jia ya bajia ya nini o ya pomme mai bajia pomme ndeza ka jaune bajia de pomme ndeza ka jaune de masuba maminge ya butu ndeza ka ndoki nyama kizengi mama ba gege osangisa ki ndoki na o mususu na uta na loja yo yo tete la ki mafuni o tete la na sombelo tike na kanda o mona tete la nga sona sombelo tike na sombelo na kanda keba anje so sombelo tike na kanda o tete la ki mafuni o tete la ki mafumbe soko tete ki mafumbe ta lingala na bata loja ba leke na roloba bata loja ba leke na langage tala kandongo za makomi kuse nyama hein ta makomi kuse loko aluto ba lesa bana ba nouveau né na nina na ba hôpital hein ne ba lesa ba nouveau né ba hôpital ba lesa ba ba yaout ba nini bana ba nouveau né o tete la ki mafuni ta makomi kuse loko anelka yo tete la yo muta loja na oke la goma poyo kala mingi te bazo mso loja ozana mukando ozwa ana mante ngunda nini ngo peso mukanda ngunda nini oyo bwaki bandimiki ngunda na ya lukuta wana hein batu nyoso si baboma wa tata na bango si baboma wa mama wa bango na kingunda yo sikoyo muta loja oyo boma nani lojes yo lojes loja o tete la oyo boma nani na internet lingala lingala te kolata te boni boyko o tete la hein o te batu ba makomi kuse on lo kwa mulanga fantan boni boy ta makomi kuse ta ma bomi kuse kwa mulanga rouge à lèvres boni boyko yo na sikseni yango sala na site na wana o tete la ki mafuni wana sikseni yango sala sikseni no sala na kio tete la na wana hein sikseni no sala papa wemba tia bota matia kufa yemba yo
Papa Wemba, ayemba yo. Papa Wemba ayebi yo. Tia Koufi, ayebi yo. Boni boyeko. Boye ko sambu sa papa Wemba. Boye te ba diète noa salita solo ya degele si pwa. Boye te ba nzemba papa Wemba. Papa Wemba ayebi bino. Yona wa mousousu wana mtumu nene wana blandi no sako yo. Eloko a salite oyo. Oba ke babala yo. Blandi no sako yo babala yo nambomu. Mbongo nini yo babala yo. Na Zaïr, na Franc, to na Héro. Babala nambongo ni. Yo blandi no sako. Mbongo ni babala yo. Babala nambongo ni. Oh, te loko a salite oyo. Ana ta ite. Azana moutoute, azana eloko mwa malungate, asala na urgence si mwa bwe soba zyo babine, femme de chambre ale. Keko ko komba kuna na nani na chambre vende. Ake komba na chambre vende. Babi bon, yo, blending. Keko komba kuna na chambre 23. Ake komba na chambre 23. Là wako ma chambre 23, ala zyo bino ba live wako sabino ke o, nga na zana na sala na hôpital. Hôpital ni yon sala. Imbécile nyama. Yo wako sabana nyama. Nani angoya okosa ana internet. Okosa nani? Yo blandi no sako eloko ba sale la oyo. Eloko ba salite solo. Yo. Écran plein. Ve dire si ma plan liboso plan. Na kalifio na nivo ni nga o kalifio. Yo blandi no sako. Na kalifio wapi. Nga njelos na kalifio wapi. Yo bandi no sako no kalifio wa. Hein? Oza nini? Ponga na kalifio. Oza saki a Carrefour si ma plan. Liboson plan. Ponga na kalifio to zandeni. Te loko ba sale la o. Ba met a tu ba doba. Oh. Yo ti lelo mo bala a boya yo a divorce na 1982. Fedi mo bala a bala yo a divorce na 1982. Yo ya kaka ti lelo na 2019 fo baga. Mon aza femme divorcé. Oh baboya yo te yaya. Yo ka soni. Oh. Oh. Nga soki yo na yo lo ba te ke na divorcé. Oh lo ba divorcé te po ba divorcé mo bali nta boya yo. Po vrai chéri fo boya mo bali. Mo bala ko boya o jamais. Yo soi disant vrai chéri. Baboya onde ni na liba. Mo wala divorcé. A bengana yon a bana. A reconnaître koutou bana. Te pou bana bazana kombo na yo. Bana bazana kombo na yo. Mo bala a reconnaître bana te. A ou se yo son. Ta yon loko yo. Fi mo ba cheke. E lo ba sale la. Pondo ma tanga. Yo. Dandi no sako. O baba balanga. Baba lo nambo. Binisa suba siper o batanda na boso lupang na bino leba okota. Mo bali lera okote. Batanda ya kaye siper. Binisa siper o batanda li boso lupang na bino. To li boso nda kuno wane. Ta so vanda rana. Ta si mirema ya obuka. Ya obuka serir na yo. Binisa zo siper eh. Ta si ba ya obuka serir na yo. Dani no sako. Bimisa. Place ba tandelo ba super. Ata ya Château Rouge. Super ya Château Rouge eza 70 euros. 70 euros na linga na biso ba Congolais. Eza 70 euros. Bimisa ta super a 70 euros ba tandela yo mobali ya tandela yo. Ayor balan. Yo, imbécile. Oya ba grekwa lukuta. Na 2019, nan nan an dimao. Ta ba fiyo ba trafic d'influence. Ote mou. Tu vois notre nene boloka au champ. Yo. Imbécile non nyamba. On va finir par des désordre. Ba live na salito sala on a bilamba tirki wana. Nyamba tina to lande zanga kombo. Ba bor ezanga kombo. Mba si maso yo sa video na yo. Zoka etiquette saka boy total. Ça a étiquette boy. Total. Je étiquette tia total. Imbécile mon boy blendi no sako lo a pam pam. Et lo ba sale la. Ba mettre na so ba la. Ba mettre na so ba sakana.
yo bino bodimbo jouer l'esprit nanga boye baite bandolota to bande ko imaginer na ba esprit na bino bando ki mo boy basi a butu bino nyoso basi mi lima basi ba malchanceuse mo boy banda boya na poto na bino nyoso nde bo sangana wana moko na bino abima lo balange lo nyasa malonga na Congo Alex c'est loco oya sala ya malonga na Congo batwa mona atia totala Facebook nde mo konzite YouTube nde mo konzite Google nde mo konzite totala yo na group na bino bo sala na ya salite basi solo basi sans valeur bien sur mon fingana bo sangani bola ki sanga eloni bo sale ya malonga moko na bino moko na sing mi balete moko na bino abima la ki sanga eloni bo sale na vina bino nyoso bien nos boyana yo sera mukolo yo sera mukolo c'est une série de jolie méta. Yo poupée Barbie. Ce qui poupée Barbie. Ils en font un tel. Yo. Poupée Barbie. Yo. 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 Moi, je suis tendu. Je suis encore poupée de poids. Au niveau, je suis tendu. Vous comprenez? Au niveau, je suis tendu. Maman, Angelo, c'est moi, Chantal Bolangé. Sokova Chimène, qui est la Kalos. Les Kabami Mumba, maman Koulou, na manga magali lo mama la grande commandante. Babi, les Kili Soussou, ya Moutou Moussou. Oh, boy, ébite. Babi, les Kili Soussou, ya Manuela Kitoko. Les Kili Soussou, ya Maria Kitoko. Bon, mesana. Yo! Pati Bazili. Yo pati ba sili. Ta fio akota ba sili na aja mwa muke. Yo. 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 O boni boye ko sera mukolo ikia. Sera mukolo. Yo. Tala sero yo. Tala sero yo aleke la tango. Aleke la tan. Aleke la niveau. Wana niveau te. Yo. Yo nunga yo swana angelos. Onina spike vino. Na Facebook, o boni boyeko, zonga mukolo, zongi sa age na yo, zongi sa ki el na yo, zongi sa ki mo moto na yo. Tala fio a melan zoto nyama. A kwa lo kwa li, a koma a kangan zoto lo kwa li kaibo ti sa ki ndeki. Yo, pati ba zili, soy ba zili po. Yo, yo. Bo bloke, na bo bloke te. Na bo bloke video na ngati bo bloke video yo. Me video bo bloke ango makasi. Yo. Pati ba zili. Pati ba zili po. Eh. Taka se a mwa ba mkolo. Ayakara na ba trafic de fliance. Ayakara na ba fokont po. Ako me bat ba mesaje mkuta ba nisa. Yo pati. Yo pati pe. Yo pati. Yo pati. Yo, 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 Pati, Pati, oh, yo, Pati, yo Pati, ndongo na vandi boy, ndena zabo, Robin sanga, Pati, Pati ba zili po, soki ba zili, Pati, wa sure yo Robin sanga, na vandi ndongo na kumbu. Pati, Pati, vous êtes sûr qu'au bain sanga? Eh! Y'a moi si, maman, il l'engue, il y'a mon colo, il y'a salé là, m'banda mon bali naye, il y'a mon pam pamba, qui tcheke tcheke, il y'a salé là, t'as la fille, asa na valeur à l'inzaza tomate, yo, Pati ba sili, ba zili po, yo kasi au bain sanga? Hein? Nani nyan?
ne l'on yo bangsanga et l'on yo sana France bando ya ya malonga yo bangsanga ne l'on Eloni Nelo nini yo bangsanga Eloni yo bangsanga pati oh wasi ko yo bangsanga hein da ma message na wana zo koma ba ye ya no si ko makase omo muninga mwasi muninga ni na bwe nacho ni skutma pati pati eh Il y a un colo. Il y a une série méta. Il y a une série à ba yaya ma dilou. Yo. Omoni yo. Ko ba insanga. Ko bon famille nanga. Ta ko bomi famille nanga te. O ba insanga te. O ba insanga. Nani. Nelo nyozan. Na France. Et on y a Nanani, nana yo. Yo. Pati. Yo. Oh, boni boyko. Nana yo. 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 Pati ba sili. Ba zilipo. Ah, y'a de d'abima makambo, pardon. Ah, les patriarches. Dingwa. Dingwa bana, y'a dada. Y'a de d'abima makambo, pardon. Hmm? Y'a de d'abima makambo, s'il te plaît, pardon. Papa va n'inga makambo te au finga n'inga angote. Yo. Yo. Pati. Nelo nyo bansanga. Hein? Ah, nazana famille. Tava se mo ba mukolo azo banganga. Patinda atinda nga message. Na Facebook na emoko. Na kombo na emoko. Atinda nga message nga angelos. Eh, oko tinda to kreye ba faux compte. Po bangisanga yo imbécile nyama ki zengi masoko solo nyama mbanda mobali na ye ki zengi nyama ta mwaso afuta ka mobali imbécile salité solo nyama mwaso akanga nzoto lokwa chasa kafu yo obangisanga ninyo nani nango bangisanga hein tala mwa mwaso ali soko mukie bo lisoko ekanga ma lisali boke lokwa tondolo yo obangisanga nini yo pati bazili se bazili po Oban sana ni. Yo kaso oban sanga. Oh, yo bi combien d'années nga na San Orléans? Oyebi? Yo bi combien d'années nga San Orléans? Yo bi combien de batunga na ibana mon Orléans? Imbécile nyama. Ke ba fait gaffe? Fait gaffe. Na makam no ba trafic na fiasa lu kutano ya na ngwana bilamba na ba sasian no latra ya ya nini ya camarade no na mususo. Anelka. Anelka si to bo mene moto pardon. Te di kanelka a ke zo biso mobali mo bazan ma tama hein. Te di ma tama ne e roi rochero bande roi rochero bo lim sanga hein. Ma anelka zo biso mobali mo ba tala ma tama ton. Et tiens. Te di ma tama mobali rochero Matama on va y aller avec Rochero. Tama tama tama. Donc on monte à Rochero. Yo, parti basili, basili po. Moi ça salité oh. Tant moi je suis allé sur mon bal. Oleng sanga ni. Yo, et on y a Oleng sanga. Oleng sanga nani. Eh, yaya. Mama, yo maman mon color boy. Non moi bata mon ke. Na ba kamaru ba linga ke obote ba mo bobla muto obote ba mo mabe obote ba mo comprena obaluke li ba mo tel est loco ya salité niama tinda ser la chou ko tinda la ser la chouté luka ba mo ba bien pati na te Pati, pati ba zili, te ba sili po. Ne ba kom no bien te, ne ba to soza. Pati, omo na bo tinda ser la chou, hein. Bon, na ebi mouto tinda ka eza ser la chou. Yana egi zengi na yo.
Moi, je la chou. Aïe, zengi na yo. Oti na kaim tonga midi pokwa. Aoya ou finga. Nga se la chou skona mona raete. Pati, aboya ou finga angelos. Pati, omoni yo. Pati ba sili. Se roba sili kote na moutou. Tina ma kike lisu. Se roba zanga minu. A comme le roi Thompson, il t'a Thompson a zanga minu, a zanga badan. Yo. Se roba ya pamba, pamba ya tchanana. Omoni yo, eh. A voya ou finga nga. Oya finga famina nga. Oya ta mboutou mboutou. Yaya mkolo. Ikiya. Finika quartier. Pati ba zilipo. Pati ba zilipo. Omoni yo. Avo ya. Luka fiyo ako kana angelos. Ye di na bote. Na tai. Na mbongo. Na spe. Na esans. Vous comprenez? Continue à faire la choute. Pour jamais n'a pas répondre à faire la chou. T'as qu'à combo faire la chou. Et l'on y m'a bé. N'a banganga baleke na beauté. Banganga ya kofi, banganga ya nani yo nani. Baleke na beauté. T'as qu'à fi mo ba elle l'on y m'ibali. M'ibali nyon sa mokilio baleke na beauté. Yo tin d'anga fi mo ba sa ba elle l'on y ba traves, ba travesto. To ba travesi. Elle l'on y ba. Ya ba traba. Pati. Yaya. Omoni yo. Avo ya. Ofinga nga. Ofinga group nga. Ofinga kiri nga. Pati. Kota Weston. Pati kota Weston. Pati bazilipo. Pati bazili. Basilipo. Omoni yo. Avo ya. O kretye. O finga lukuta. Taka semo ba osa la live. A osa la live na mulili. Elongi ma be. Elongi kwa kure keina. Eke na ki sasa. Na ki ngasani. Omoni kura songe keina ki ngasani. Fizibe sote. Elongi pati. Yo. Omoni yo, avo ya, oyo finga batu. Kota Weston. Kota Weston. Embesin ni ma salite. Mwa sumo ba salite mbada mobali na embesin ni ma mobali ba lelele na ma soko. Yo, oyo lo ba batu ni. Oyo ba ni. Te, video ya bo limbi sanga eh. Video oyo bobo sa na titre te. Titre na yon sa bo limbi si. Oyo bo ya ro limbi sa. Ve di ke akangi kanda ke na kwena e alongwe etaliye. E angana akuna te. Babi mou norba sango po ba loba. Ezande bongo. Yo. Pati ba zili po. Nyame mbesil. Mwa si mwa ba zanga sens. A zanga vi. Oh. Yo ya ki kose ki mwone na poto. Yo mwa na poto kala. Elon yo sana poto. Elon kon ni yo sana poto. O zana permita te. Ya ya. O ya loba ke mwa na poto kala. Mwa na poto kala fo zana permi. Ko ya ya. Mwa nana permi. Oh, yo mwa apota kalotanga permis? Nandeni, nabuni, nesprini. Non, fosan a permis? Imbécile nyama. Tala fio la taka pare a dentiste nyama, la taka ba pare nyama, minou ba dousou. Hein? Minou ma dousou, le roi pantalon mou dinda. Pantalon ma dofolo. Moni pantalon ba tatami ma soba langwe ma sangande, pantalon ma koma ma dofolo. Nde, minou a pati ba sili, ma pati ba zili po de za. Pantalon mo dinda nyama minu ma dofolo. O musu sona na kimi se internet eh. Yo Yoland yo. Yoland. Na monyo yo zongi yo kome o komante. Yolandi keba eh. Yoland yo ebi ke ngana kimi sa yo eh. Yoland. O yonami misa komba tata mwano. Te yolanda o kenos ko ma lembe. Yo fona kenos ma lembe. Yoland eh. Yolande, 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 Yolande,
Na vie, ça va tata moi. Yolandi yebisanga. Na vie, ça va tata moi na yo. Tata moi na yo aza mobali ya bato. Na vie, ça va na yo. Yolandi manuak. Yolandi yo play. Yolandi. Yo na peso devoir au salaté. Oye li susuka na kisoni na kiko batama nzenze. Yo zan nzenze. Hein? Yo zan nzenze. Oye na kiko batama. Hmm? Yolande. Aye misa ko batata mwano. Batuba yebi ete. Mwasa ya papa mwano. Aye biteke mobali na yaza na mwasi libanda. Oye na revese yo. Yolande. Olinga na revese yo. Keba e. Yolande. Yolande mulele. Sugi mulele. Sugi na. Sugi Yolande. Kome ya. Manuaku. Sugi manuaku mulele. Sugi mulele. Yolande manuaku. Sugi yo play. Yo. Fiyo azana minu espace. Hein? Yo. Minu ma bozo. Yolande. Yoza minu ma bozo boye. Pedi yo so kuta na mobile. Ata mobile a bete lo histoire ko seka vina e ozaka we. Fimo ba seka rate. A seka na obatama. Yolande. Yolande yo seka na obatama. Yo minu yo la sa mobile a sepe la ke. Femme na nga mwasi na nga zana minu a kitoko ya pembe. Femme blanche. Minu blanche. Ora à dents blanches. Yo. Yolande. Yo. Kimite o songi li susu. O bangite. Eh yo Yolande yo. Minu ma bozo. Minu e kabana kabana. Veni minu e kabana kwa ba raya train. Yo. Keba. Keba na ota adose na musika. Kolingate binisa papa mwana na o wano bota. Moi, non, la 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 la. Minu mabu. Ah, Yolande. Ah, Yolande. Na yo ni susu ya ya. Eh? Yo. Ah. Yo ni nga kanisa ki yo kimi di bela. Opemi. Hmm? Opemi kelke semeni ba kosa lu ye li susu. Oh, lelat. Po yo kora ma finga te. Yolande yo kora ma finga te. Eh? Oza minu espasi mounen lo kwa saka kafu. Okora ma finga te. Lebo ko finga yo kena kuzu o lele alo yena gupo. Komi yo, omwande ba finga kuna bo take bango. Yo kora kwa take te, yo tinda raba bo take bango. Okora ko finga te. Keba, Yolande. Keba eh, na oyela yo. Omwande ba ba fami na ona zwa ya ba minu ba espasi wana. Na otaba on sun internet. Lobby na otaba on. Po kima. O mando kima ki esele de mwa kima ki oza ki soute. Esele nga mwa bien. Mendan o zongi fana kimi so li sou. Esele nga sou bien. Esele nga ba vakansi. Hein? Yo ye li sou bwende nga zoye ba vakansi bwende. O pe ma na zimu mou nene na zimu mou pende lo kwa. Kom lo kwa eshime ni bikele ba kialos. Hein? Yo fo kima. Na o kimi so li sou. Fana zongi sa. Mo nani. Tatale ki nwana za minu be espas. Wane. Esele lo kwa ba nani ba. Ba barayi ya nani ya talis. Fana kimi sa e. Non, qui m'a dit? Vous comprenez? Keba Yolande. Vous comprenez? Keba. Yo. Yo fio en verse. Oh, ya salita solo. Ta fio a te la parti parti. Hein? Fi mo boy ve dire que akola ta singla pembe te. Fi mo boy singla pembe boy an zoto. Yo. Fio a singla ya pembe boy an zoto. Anelka. Keba. Yo.
Mon vidéo non c'est la bino. Mon vidéo non c'est la bino. Mon vidéo, bah on va boire un balasuka. Yambalasuka. Yo, Anelka. Tant que ok, je m'en bats les mots bas. Tama m'en bats les mots. Y'a quoi? Tama m'en bats les mots. Oh, tama m'en bats. Je sens pas mon nez, mon œil, il me sent exact. Vas-y, t'en. Moi, je vais m'attendre à mon balino. Tama mon balino, qu'est-ce que ma tama? Hein? Même si je mon balino, je suis à mon autre tata malunga. Na vitesse, ok, ouh! Au permité, yaya. Ok, je suis dans mon balino, ma tama, bon, alors, comme ma tama. Tama le quoi rochero. Le quoi taboulei. Bolim sanga pardon taboulei sa fakala. Bolim sanga. Famé taboulei bolim sanga. Hein? Yo, Anelka. Comment mon nom qui se voit? Mon nom. Ah. Mon nom qui se voit. Mon nom qui se voit. Hein? Anelka. Oh. Nga ne comprenne te. Biso basi, to tsara air moro. Air moro to tsara snap. So sali mo bo te te. Mon nom. On y crayon. On a basi nanga ya nga moko. Bon moi dit na façon ta. Na tebu. Elongwate. Elongwate ya nga moko. On mani o ba kiki na nga moko. Ane kaza nga ba kiki. Ta kaza na azana problème ma kila. Azan nemik. Si ko ba sanga nemik poile robote e bote le wapi? E banda wapi? E bana mutu. Eba na manzaka, toi eba na nasima mukongo. Eba ndela wapi? Anemiki. Poile eba ndela wapi? Poile zalaka te. Na ba anemiki. Ba neki ba zalaka poile te. Nga siko ba kike bota ngata. Mwani o. Oh. Ba kiki na nga moko ta. Mwani na wapangsa ta. Ah. Yango. Yanga moko. Ba kiki na nga moko. Mwani. Naturel. Yo. Anelka, ba femme, on m'a dit ba congolaise, ba femme n'y a pas de carrière, ba congolaise, kate. Ba si n'y a pas de comment système à snap, so sali beauté, te snap et bomba yo. Yo, ok, rozo mobile, ou t'es snap, na mobile, ou t'es snap. Oh, yaya. Ah, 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 ah. Yo, mon lembi sa angaye, hein? Boni boy ko ah bi e mo go luba o sa histoire te e mo go beta li solo na o di solo na e mo go beta o zara pema e pe sa nga pema mobile ok tu es snap oh zo mobile kanga e photo normal ba mi bali nyo to mona awa ba kanga ba photo normal yo zi mobile tu es snap li susu donc coupe a mina za ba snapos ya ba snapas non oh yo moi si to e bigo sa rende na snap o la ta bilamba no e ali express to ndima yo bongo ndengo zana oza fa moya moins cher ndengo zana oza okufa lobby to kipara yo te pone ngozana ko kitela yo ezangambu na police ya Belgique police belge ezangambu yo to ko kitela te muto kitela yo yo to ko kitela te yo ko kitela yo ezangambu na police belge to memi ngambu to ko ti prison te mo to zan poso ko ta prison te le lo anniversaire ya petit na ngai Travis donc balobi père na nga bota mwana yama longa bogos otali mwana mwana lata katara mwana lata ba Jordan na aja 1 et demi yo sigo mwana lata ka AliExpress na aja 8 ans azis konzo to kanga nzoto to kwa goudron yo osisu mobali otie snap oh yaya ah to
qu'on a 2019, pardon. Changer quoi? Changer technique, quoi? Changer mathématique. Hein? Yo, fio. Fio, tu la parti, parti. Fio, tu la parti. Tu la parti, tu la belé. Tu la parti, parti, Thompson. Non, tu la assis, ça va pousser nyonso. Y'a un bête ou n'a pas de cote pour nous cotes en ma belle. N'aïa moana. Tema y'a yemoro mame sili n'a rocata pour nous cotes en ma belle. Azu y'a moana y'a Breston a kati a cotin en ma belle. Poni ni ma belle vimba. Si bino bon mona moi si, a la ti soutien ma belle vimbe et bimisi ba et bimiso ra nwani au. Est-ce que ma belle a moi se zara nwani? Ma belle Anel que zara nwani. Anel ga sora lati single ati ba chiffon na yater na si ono mo ma belle bimi nwani. Est-ce ma belle moi se zara nwani? Ma belle moi se fo bima songe et telema taka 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 taka. Anel ka ma belle bima ra nwani. Yo. Keba. Ba suka. Ba li boso pe ya suka. O msu sa na kuta za butu, ye kuna ko lobela ete. Tadara fi mo boy azanga rela mbo lata aya osa direct azanga place osa direct taras cuisine za salité ye mo so yo sa video ta lemni za ka pembe onde mta meli mabele babele ba lia kango me ya melaka onde mta meli mabele amuki na tona 6 heures meli mabele ro mela ameli mabele te me mulolemo na yeza ndenge na ye. Il y a qui salité. Fimo va salité. Hmm? Fimo va salité. N'est-ce pas un combo ne point ni na foule et na héros. Oh, boni boyoko. Viens dans la zone ma biala, les big boss. Montez ma cheval et blanche. Mère na biso. Des gros bisous. Mouah. Babi touro cheval et blanche. Nde. Mpunda to zarabou. Bino kuna bozo finga bis to zakabwe to mata bandoki minene yo fio kuna tangi kombo na oto makole baluka oyo ama kolo ko batija bombo yo ta makono ndeza ko batija bombo ba singa ni ya bilamba vero yo Veronique Bueyo. Il y a un monitine au temps à combo na hôtel pour y se sila kala. Taga balé qui nous bami kona biso. Allez, on attend à combo na yo. Quoi, nina? Hein? Véronique Boué. Yo se sila kala. Taga mado. Mado ma komiki ma kole balouka na sa bazin. Mado la ti bazin, mais bazin la tiye. Olé bazin, mado la ta bazin, mais mado bazin la ti mado na se. Bazin ma tela, ta ma kolo bazin. Ya mado na se. Ma kolo sale le go, ma kolo bazin ba, ma benda bitunga. Mado. Yo. Ta mo bali non de nga za. Nga bala juif na bala yuda. Yuda ni non. Yuda sans permis. Monde ni ni ba il soke monde la pamba pamba. Oh, mon dé la mbon, mon dé la yabizale, des fois zana permis. Et bandit boni. Mon dé le nini, on va dire ok, au bali moi sa mon dé le azana permis. Et bandit wat, na li felo, ton a sa mai, ton a sa ma belle. Boni boy, kon yon ko sabato. Jilé na wana azana permis wana, azana vi, azana vivara su tutelle. Et bien tutelle les années, bande kon anga. Si tu te les aké, bazo jere vina yo. Soro lingo ya o benda 20 euros. Foye sa conseye no ke non le on o benda 20 euros non san nwe loko boye. A la tika pe so permiso o bendi. Dem o bala ya Veronique Boué aza. Yo. E ba o bang sabatou mou bala. Taka fi mou ba zanga. A zanga zans. A zanga prezans. Alo ya o lo ban des ordre. Alo ba matou na komi. Suki maman nani, suki maman nani. Yo. Mito rouge ba bonsoir.
Mais tout, j'en ai l'habit fort et n'en garde pas ma cassion. Mais tout rouge, n'allez la bine ma casse. N'est que bine un bota la bison. Bison total la binoté. Mais tout rouge, bine un bota la bison beaucoup fa. Yo, y'a véro. Mon ben on a les boumounen et wana. Le roi m'a quoi il fout manzala. Hein? Yo, yo da te kara yesu. Oya yo ateka identité, ateka semoul, ateka bikedi, ateka ni. Te yon mo pone langa na nyoso na tangi wana, yon mo kupone langa. Yuda na yon, ateka ni. Ateka ni. Yeve o. Oza ne histoire te ko fonde histoire no pema eh. Véronique boy ko fonde histoire no sa pema. Tala mado, mado te ma ko le balou ko nde balé. Balou to balé sa bana no hôpital ya e ba yaout. Madalat, mado te ma ko miketa, onde ba singa kura ya Ya kainga. Tala mado. Ate makole baluka boy. Ande ba singa kura ya kaluka. Makomi ke e kauka mado. Na sa bazin. Ate makolo boy ta e kauka makomi ke e kauka. Ate makolo. Yo. Ezamba suka. Il se va juste photo et il va avoir permis. Bah, va voiture à ma longa. Bah, ça va dans ma longa. N'a qu'on a routé. Bon, ben, nous en a permis. Banane a pèse au devoir en 2017. Devoir en Andios n'a pèse à Josiane. Ils aiment mon nénéte. Ils aiment mon conseil. Mon quai. N'a pas vu ça. Yo, Josiane. L'accent à niveau des familles, au bas comment ça me t'a fait moi qui dois bas la mariage à sans bien. L'accent à niveau des familles, na yo, oh yo, qui n'a au bal avec des biens de communauté. Josiane, au moins ça, au l'accent en côté, oh l'accent va tout babylon, moi, oui, babylon bas 19 euros, hein. Dino pardon Lukoki, pardon. Donne-moi encore mon tuté. Boka tanga te live na boka tate. Dino Lukoki, s'il te plaît na encore roaming. Oui na encore roaming. Ça vient na nga na kola na yo na ebi o mingi. Sa père mon néné. Bon lui c'est belé vraiment. Bazana vite kobeta vina opema vina bon ezate kobeta ondeni ni pema sanga di kobe ta vina mon pema obe ta vina mon de pema boba nzambe basu boba nzambe. Maminge ni naspike umo mke, vio menana manu ya kinganga, manu za yaki mutu ya banganga, umo ni manu, mobali nwana manu, mama natubi, manani, papa natubilandu,
Tu me l'endroit à Pessa Bino bonjour. Salut. Je m'appelle Jordi. Je m'appelle Tobilando. Mon papa, il habite en Belgique, en Bruxelles. Moi, je m'appelle Jordi. On m'a dit papa na Tobilando. Manu, a koma bi seka seka. A koma bi ngwena ngwena. On de mouta gagne na Euro Million. Yo. Oui, parce que ça y est, oui, parce que ma mère y en a une docavine. Docava manou et d'ailleurs, maman va en gang. Ta qui va maman en couffant en haut. Or, à son été, bah souka et bah les bosso. Continue à bloquer sa idée, ça a été débat. On répond, mais on a répondu à monter en temps. On a monté, bah ça a été fort. Ah, c'était ma casse. Ma fille, moi, voilà, t'as là. Il doit où il dit. Hein? Hein? Ma fille, moi, voilà, t'as là où il dit. Bibi, je montais ma daddy. Daddy qui camba. Hein? Ma fille, moi, voilà, t'as là où il dit. Non, t'as là où il dit. Ta blonde na kota kati yo sera mkolo pikia e peso wuta te peso bandela te peso suke da te pati bazilipo ou comme ta malonga e ayo répondre na même yo ko répondre na te. On a tenté. On a tenté pour tant à yo. Faut des sabana na si sou soumba moi da rouge wana. Vous comprenez? Ole sou mba ya ou, tu sou mba comporte. Na ou sou sa zika kou na ou sou a zana prison. Hein? Zo ou par loi ke ou ta moi na zana prison. Zo ou par loi. Comprenez? Olo benganga. On menace, on menace, on a tina changa changa. Va parler, que rota moi dans la prison. Continue à message à tina changa, tina tina. Quand on en connaît seul. Ma souka. Ne ou ma mingen. Ne ou tete de ma koumi kousse. Ou quoi ba armoire ya ya ni ya lingerie ya basi. Ou ba lingerie ya basi. Ba moi dans la mi kousse. Les arabes qui va cause encore la cesse de ma couleur tété les a quand ma colonne on a quand ma badides non la tana bana 2010 bana 2008 titre comme la 2019 on attaque à badides moi à cala et lesquels attendent à frère ou à lesquels attendent Gaston photo perso ou tatoué batté pas sous bimé tatoué batté. Il les camarades boya fa mo belinga les tengama. Yo to sense un bon faut tu na ozo na loja. Omoni yo. Avant to sense un bon to tinda. Pona Notre Dame denge ziki na Paris. To sense un bon pona yo Gaston photo. Eno c'est les bien de sonyo so akone. Et koke bele makasi. Pozo na loja. Yo sont trop grands à porter aussi au fin ça va basique bas villageois bas villageois est belle bas ya bas s'intégra yo s'intégra te t'as l'ingale tengama l'ingale tengama yo l'ingale tengama quoi balabala quand nous connais solo niama comme il couche garçon a comme il couche garçon a salaire 0,70 centimètres à coquille de 1 mètre et 1 mètre et au coup de coca à monter quand soit mon coussin au coin rouge à lèvres quand ma commune ni coussin on a ma direction à la taille à caron et mi coussin on a ya ni ya ya beaucoup au fond d'année bien on est beaucoup à saleté on bien on est quand ma commune ni coussin on est. Je ne sais pas si
tout fait ça et cotisation zone à vie. Pour photo et bongisa yote, yon pose bongisa poto te. Poto et bongara, ke obongisi poto, poto pe bongisi yo. Yosko zo bongisa poto te, poto pe zo bongisa yote, fo zone à loja. On se comprend? Zone à loja. Mbessi yama. Ako mi kuse, ako ba kwanga. Tama kule kama nyama. On deba carburant. Il y a gasoil, il y a diesel, imbécile, va souk, hein. Ah ouais, tu connais la route, on a comme la route à salité. Yo, ma mingue na souki na on a bino keba koye la nga bando tete. Ya ya, la personne te kaba nga na ebite. Na ebite, ma mingue. Na personne te kaba nga te. Yo mumto ebi to lala na nganga na yo na salle de bain na yo no land nga na zalate muta zalate yo moko na manu mwati manu atikala ki zengi a ebi sor yo sor na eza ki bana manu sor na eza ki ke atikala ki zengi kompan donko ye na angate chame na vina ma zamba suka ba o nga ba bonso na bino. Pour la litoko, Santa Bolangeso, Mama Paradis, Corona Chimène, Kiala Bakialos, et Mamou Kelu Zolo, veut dire que Wana Famina, Fatou Mouleli, Moulela, hein, Babi Bamimou, Maman Simbi, encore de joyeux anniversaire, ma cancer, Bamou, je t'aime, Balobi Oyanga, petit frère, grand frère, Trévis. Moi, la carte, mon corps, j'ai mère, nanga, elle est bosso, il y a souka, il y a mobile. Pour tout ça, c'est nous, banane. Ben, nous, bah, bouteille, bah, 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 tout ça, quoi, bouba, manzame. Pour les hommes, ça, bah, il y a une peste, bosso, bah, vous comprenez? Pour les hommes, son père, bah, soit, bah, bosso, bah, bah, zéla, on m'a dit, bah, toi, nan, bah, zéla, rabot, et aux hommes, ça, bah, go. Sabo ke zongi sabana wana, batu wana ba oboya te ba ozwa bango. Kende ko zongi sabana, mamingeni, kende zongi sabana wana pos ozwa bango. Omani nganga wana ya Kongo Baza, a oboya te. Awa ninga mikumba, kweza mikumba na ye, akindela nde yo. Waneza mikumba ya nganga wana, akindela yo. Meena oke zongi sabango, a oboya te, a ozwa bango. Waneza mikumba na ye, akindela yonde bango. O kompan? Donc on se rend bon, à boire à terre on dit ma bon. Donc voilà, maman qui est le zolo, il y a dada on va banner les patriarches, un baby fils un quel est le général, Béran nous presse des amandes, des gros bisous, balobi, et donc Muzamba, baby a zana kata kin. Qui m'a les beautés, dans la carte qui chasse ça. Hein? Béora nos presses des amundas, la famille n'a rien. Et y'a mon raïebi. Béora nos presses des amundas, des gros bisous à toi. Papa Hervé, des gros bisous. Binonios, des gros bisous. Bah, Oyanga, des gros bisous. La binonios, on est là, binofort. Hein? Kelly, bébé sucré, bah, gros bisous. Binonios, au beau, ça l'a bien. Ça m'a battu la bino. Dira qu'elle est le Zaki Bolim, si la famille n'a rien, son amour et un anus. Pour nous, ce n'est pas un gelo, solinara, Bolim, sa rapo, batumbo, la ramine, l'eau, réponse, Yasuka. Naïe. Donc voilà. Des gros bisous à Bino, Magali, le maman, la grande combattante. Ne dis-moi, soit au couteau, non, zéla, béton, lim, sauteur, béton, maman. Voilà. Des gros bisous, Bino, se pose à la bien. Je vous love. Je vous love, je vous love, je vous love, je vous love. Trévis, Abicho, Trévis, Paradis, Trévis, Bola, Trévis, Trévis, Mafuta, Trévis.